Papa, maman, na pesi yombote na kombo na Yesu Kristo mokonzi pe mobikisi. Elenge mwasi mobali, na pesi yombote na kombo na Yesu Kristo ya Nazareti. Emission Ndingambote en oyo azali koloba. Alléluia. Ezali ndeko na bino leki na bino papi mavuzi na France na Paris. Papa mama esengeli koyeba lero oyo tozali mokolo ya jeudi le 21 mars 2024. Mbote na bandeko nyonso bozwami na Afrique, na Amérique, na Asie, na Océanie, pe na Europe. Papa mama maloba na Nzambe ezali ya solo. Yo maloba oyo ekomeli ozali moto na esengo. Poyete ba oyo bakufi bakoyoka yango lisusu te. Ndeko na ngai ya liboso nazali kotonda Nzambe oyo na bolingo na ye na ngulu na ye asepe lisusu ngai na yo tokutana. Ebele kati na biso bazali lisusu na bomoi te basili kokufa tango mosusu. Basusu balekaki biso na kitoko, na bozwi, na makasi, na mayele, na baproje, na makambo ya ndenge na ya ndenge, bazali susu na bomoi te. Kasi ngai na yo Nzambe asepeli lisusu tokutana. Ezali po na makasi na biso te, ezali po na kitoko na biso te, na yango wana tika ete nkembo lokumu masanzoli ezonga epai na Yawe. Papa mama, car sa colère dure un instant, mais sa grâce toute la vie. Les soirs arrivent le pleur et les matins l'allégresse. Ndeko na ngai, pambate kanda makasi na ye e umelaka pona mwata ngomoke. Kasi ngolu na ye e umelaka seko na seko. Papa mama, kolela ekoki koumela kino na pokwa, kasi kosepela ekokota na tongo. Ndeko na ngai, tika nanu na lobango na portugais pona baninga na biso oyo balobaka portugais. Porque asua ira dura so un momento, nous sommes au favor esta a vida. Mirimamo rimao, ushoru po de durar uma noiti, mas alegria vem pela manhã. Ndeko na ngai bapasi na yo ekoleka. Ozali kolekisa epreuve moko makasi, kasi ndeko na ngai ozali molongi. Papa mama, soki Yawe asepeli na etamboli ya moto, alendisaka bomoi na ye, ezala akwei akotikala kaka ya kokweya te. Pamba te Yawe asimbaka ye na loboko. Ndeko na ngai, David azali kokontinue koloba na ngai na yo, nazalaki elenge pe sikoyo nakomi mobange. Namoni nanu te moto ya sembo kosundolama to bana na ye kokoma kosenga-senga bilei. Akabaka tango nyonso pe adefisaka. Bana na ye bakozalaka kati na mapamboli. Yango wana papa mama, ozali molongi. Nzambe azali na kontrole ya bomoi na yo, azali na kontrole ya libota na yo, Nzambe azali na kontrole ya nyonso. Papa mama, na ba probleme nyonso oye kumeli yo, kumisa Nzambe oyo, poete yende azali maître ya circonstance pe ya temps. Maloba na Nzambe na lombango nyonso ezali na mukanda ya Mark 5 tobandi na 35 tokosukisa na 43. Papa mama,
wana Yesu azalaki nanu koloba. Ndambo ya bato bayaki longwa na ndako ya mokambi ya ndako ya mayangani. Pona koloba na ye, mwana na yo ya mwasi asili kokufa. Ndeko na ngai sango ya liwa, soki kumi na matoi na yo esalaka pasi. Batuboni bayoka sango ya liwa, ya bandeko songolo bango pe bapika bakrizi bakufa. Yango wana ndeko na ngai likamboni soki yeli yo, ezali ya pasi. Kuzala nanu panikete, kumisa nanu nzambe oyo. Ndeko na ngai, balobaki na ye mwana na yo ya mwasi asili kokufa. Pona nini ozali lisusu kotungisa motei? Papa mama, atako Yesu ayokaki maloba yango, kasi alobaki kaka na mokambi ya ndako ya mayangani. Kobanga te zala kaka na kondima. Ndeko na ngai ngape na ye koloba na yo problemi nyoso oye komeli yo ya pasi. Kobanga te zala kaka na kondima. Ndeko na ngai atika ki moto moko te kolanda ye. Longola kaka Petelo, Jacques pe Yohani ndeko ya Jacques. Tango bakuma ki na ndako ya mokambi ya ndako ya mayangani, Yesu amonaki yiki yiki kati na bato oyo bazalaki kolela pe koganga makasi. Papa mama, yiki yiki elingi koloba agitation. Akotaki pe alobaki na bango, pona nini yiki yiki oyo nyoso? Pona nini bozali kolela? Mwana akufite alali nde pongi. Ndeko na ngai Nzambe azali kotuna yo, pona nini ozali kolela? Pona nini okomi mawa mawa? Pona nini olingi kolia te? Pona nini okomi kanda kanda? Ndeko na ngai bongo bakoma kiko seka ye. Papa mama bakoma kiko seka Yesu. Sima na Yesu kobimisa bato nyonso, akamata ki tata ya mwana, mama ya mwana pe bayekoli oyo bazalaki na ye elongo, bakotaki na esika oyo azalaki. Ndeko na ngai Yesu asimbaki ye na loboko pe alobaki na ye, talita kumi, elingi koloba elenge mwasi na lobi na yo telema. Papa mama, maloba oyo ekomeli yo tango mosusu ozali kobela. Ngai pe nazongeli yo maloba oyo, talita kumi, elingi koloba elenge mwasi telema. Papa mama, bisikali oyo yo ozali tango mosusu ozali kobela, obika na kombo na Yesu telema. Ndeko na ngai, mbala moko elenge mwasi atelemaki pe akomaki kotambola. Azalaki na mibu pene zomi na mibale, papa mama 12 ans. Batu nyonso bakamwaki makasi penza. Yesu apekisaki bango koloba likambo yango ata na moto moko, pe ayebisaki bango ete bapesa elenge mwasi yango bilei. Ndeko na ngai, tango moto azali kobela, tango maladi esilaka, esengeli moto alia. Meme kutu tango azali kobela, soki aliete nzoto oyo elembaka. Pona nini papa mama ozali na mayi na makila, nzoto esengeli elia bilei? Ndeko na ngai, maloba na Nzambe ekomeli yo ekomeli ngai. Nga na yebi te problemi nini oyo ezali kotungisa yo. Tango mosusu ozwami na Afrique, na Amerika, na Asie, na Oceanie to na Europe. Tango mosusu ozana ba fin fond kuna papa mama, esika oyo courant ezalaka te, transport kutu pasi. Tango mosusu ozali kobela maladi na yo ewumeli, to maladi na yo ezana maboko ya bato, to babwakela kiyo maladi wana, tonde konangai basala kiyo mabe, na yebite problemi nini oyo ya pasi ekomeli yo. Kasi na nzela ya kondima, na kondima oyo nga nazali na yango papa mama, nazali koloba na yo na kombo na Yesu Kristo obika. Ndeko na ngai, kondima na yo ekobikisa yo. Na yebite maladi na yo esali bambula nini. Ndeko na ngai, Yesu Kristo abongwani na yete. Azali lolenge moko lobi oyo witi koleka. Lelo oyo pe libela na libela,
Yesu oyo ye moto abiki saki Bartime. Nde kunanga Yesu koche elikia na kolo Yesu Kristo bika. Papa mama kobanga eloko mokote. Kolanda biloba loba ya batute ba dekuraje yote. Nzambe azali na yo elongo. Yango wana papa mama nazongela ka frazi oyo tango nyoso. Elongo na nzambe tokusala makambu ya minene oyo ekolekela batu. Oyo ekokamu sabatu penzambe akoniatani atabayini na biso. Nde kunangai. Oyo kiyo moko ndenge tutanga kikuna na se papa mama. Pamba te kanda makasi na yawe eume la kapona mwatango moke. Kasi ngolu na ye eume la kaseko na seko. Nde kunangai kolela eko kiko ume la kino na pokwa. Kasi kosepela eko kota na tongo. Nde kunangai olelipe mingi, onyo kwa mimingi. Nzambe akotili kambo na yo. Kolo Yesu asimbi bendele ya elonga na yo. Papa mama uzali molongi. Na yebi ete maloba na nzambe komelio ekomelinga izala na esengo. Umisa nzambe oyo. Betela ye maboko oyo kiyo moko papa mama. Ndenge kolo Yesu Kristo abikisaki mwana mwasi oyo abandaki kobela. Ndeko nangai mokolo wana ezala kinkembo na nkembo. Papa mama. Nzamba zana bomoi atika kamo yenge benete. Yango wana ndeko nanga izala na esengo kubanga eloko mokote. Mokolo yango papa mama. Na yebi yete mokambi andako ya mayanga ni tango mwana na ye abikaki. Elongo na mwasi na ye babandaki kosepela bakumisa kinzambe oyo. Papa mama yope kumisa nzambe oyo poyete nga na yebi problem na yo esiozi solution na kombo na Yesu. Tika yete nzambe apambola yo apambola ngai. Tika yete nkembo lukumu masanzoli ezonga epai na yawe. Oyo ezali impossible na miso na batu papa mama ezali possible na nzambe. Emisyon dingambo te en oya uti koloba. Ezali ndeko na bino leki na bino papi mavuzi na France na Paris. So kinzamba kolinga ngai na bino tokukutana na ba emisyon mususu. Papa mama kota na YouTube komandi ngambo te en osabone. Bye bye. Oyo patonyo so kumba. Alpha.